www.poto na poto www.poto na poto. Tamba sikoyo nga sikoyo nangi nayeba, tosalaki émission moko na dernièrement na Sibor, alobelaki champion, abimaki champion na 2009, champion ya judo. Nayebi te, oza au courant? Ayemaka mwana te, ayemaka mwana te. www.poto na poto. Na façon mabe obe na façon malamu, parce qu'il y a des façons oyo moto akotanga kombo na yo ya bien na ya mabe. Après, je sais pas, yo moto oexplique nga na façon nini baotanga kombo na nga. www.poto na poto. Nayebima champion du Congo na lutte et Mais champion du Congo? Ouais, na champion du Congo na lutte, champion du Congo na judo. Donc voilà. Bon, bamasa mosusu, basportif tokuta na Paris, bana esprit colonisation. Omoni, or ngai nde nayabe tant que ceinture noire ya judo, bakokolonize nga te. Motu moko alati ceinture noire na nsima ndako akolonize nga, esimba te. Ntango babi judo eza famille, toza bomoko, fo toza toujours bomoko. Na moment oyo tokozwa likambo ndeni, me tokokóma na niveau te ke tokende kozwaka bato bayaka kobundisaka bato na bandako na bango, ou bien tokóma na baniveau ke bamabe moko ekoma osalama, bosalaka mwa clique moko, boyinaka bato, c'est pas bien, ocomprendre? www.poto na poto www.poto na poto. Mbote na nyonso alingaka l'ami Donvo, journaliste du Saint-Esprit. Nous toujours match eza kitoko mosi avec les meilleurs sites 3W Poto na Poto, avec le partenariat na ngai Congo Direct avec Arnaud de Vuma Samenga pesa babi toyaka na sema ete ndenge ezalaka kaka, toujours avec ndeko na biso Junior Kadia Marci Media. Babi studio frappé encore. Babi lelo oyo nayambi moko ya bamaître, moko ya bamaître yango nabombi komonisa bino. Asali mwa basport ebele, asali lutte, asali judo, asali nzoko, asali mokumbusu, akebi mwa moke na boxe. Oyo ngai nayebi, nalobi te oyo nayebi te, oyo ngai nayebi yango wana. Ndeko na ngai, naobombala nga nkombo na Paris mpa ye azobunda na baninga na ye te, me na bapere na ye, bamasa ya pere na ye. Me boyokaka na masolo ndenge ezalaka kaka, bokoyokaka na masolo ndenge ezalaka kaka. Babi ye deux fois te. Aya soki mpe na kotuna, soki na lokuta akodefendre kaka mamba lokuta, na masolo akodefendre kaka mamba solo. Nazokende kokotisa ndeko na ngai Motamba, maître, maître bajeune. Boni nzoto? Ouais, tranquille. Babi outi boulot? Ouais, nauti boulot, kayo fatigue nde ezalaka. Donc yo obengi nga kaka shosho, donc chouette, donc voilà. Tamba sikoyo nga sikoyo nangi nayeba, tosalaki émission moko na dernièrement na Sibor, alobelaki champion, abimaki champion na 2009, champion ya judo. Nayebi te, oza au courant? Ayemaka mwana te. Na 2009 ngai azali na Kinshasa te, naoyeba ndeni naye na Kinshasa te. Oza na Kinshasa te? Naye na Kini te, naye na Congo te, naoyeba makambo wana ndeni nayebi yango te. So bato oyo baotala yo, yo moko okoprésente nga na bombe na nkombo na tenka basport yo, ntango okoprésente bango nkombo nani, osali sport nini nini nani? Ouais. O FB. FB Bota, FB Bota, Botamba na place. Ouais, na judoka lutteur. Yo za mona quartier na biso Lemba, donc yo yebi masolo, donc nakenda mpe na ba jeux de mokumbusu, donc voilà. Donc ba sport moi ebele ebele nasala ba sport, donc voilà, nabeta mpe bale lokwa motu nyonso tout loisir, donc voilà. Mais base eza judo, lutte nde vraiment moi ba titre quoi. Donc voilà. Ouais. Voilà. Bato bazotala yo, bato nyonso na pai kaka yo. O Botamba boye, o Botamba, Botamba. To tomoyoka na Paris, to toyaka Botamba sede, Botamba sede, Botamba sede, Botamba sede. Mais yebisa biso kombo na mpo ezotangamaka tangamaka. Nayebi te, nayebi te pourquoi batangaka kombo na nga. Atangaka kombo na bango te, bango baotangaka kombo na nga. Nayebi te baotanga kombo na façon nini, nayebi te, na façon mabe obe na façon malamu, parce que y a des façons oyo moto akotanga kombo na yo ya bien na ya mabe. Après, je sais pas, yo moto oexpliquer nga na façon nini baotanga kombo na nga. Oh, Motamba alingi kaka komenacer bameta bajudoka, akomi kobetabeta bajudoka, okale bango. Oyo Botamba basala clique moko boye na bamasa ne, bacédrik, babigis na bato mosusu bapembeni wana, kokalekale bato, kobetaka bamaître mosusu, mais entre temps bango tu bajudoka. Déjà bakombo mosusu otangi wana, nga azalaka na bango te. Ouais, c'est vrai, masa na nga Seda, Seda Yoka, apesi yo mbote. Bamaître Pagi baza ebele, tu vois, tu vois. Ba Tony Lorenzo, donc Raïs, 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 Raïs Frontière Aliwa, baya baza ebele, donc babelinda, donc Michokoto, bamaître CD Alamba na Angola, bamaître TV Elombola, bamaître Dino Kishinga Pemba, maître Zulu, nabosani yo te na Kimafik, maître Tcheko na Maroc, donc maître Zulu, donc marteau. Donc rien à dire, donc voilà, calme, donc famille libota, donc voilà. Soki balingi batala yo, expliquer biso mpenza, yo na Bigis boyelaka nini? Nani? Na Bigis oyo ya maître ya judoka. Ngai nayebi maître kombo wana te. Ko Bigis. Ngai nayebi bamaître Seda, bamaître Pagi. Kombo Bigis. Moto atindika tiaka, nayebi mpe azalaka maître, donc voilà. Kombo Bigis. Bino bocomprendre différence eza na babiloko mibale. Naya te mpona boya bato, mais différence eya mpona Otamba na kati oyo te. Moi biso tolingaka, ngai nayebi yo, bato bayebi yo, bayebi yo, comprendre. Biso toyebi yo, mais bato bayebi yo te. Omoi ntango bozoloba bavérité ya bato mosusu, esungaka mpe bato mosusu mpe bacomprendre. Ntango otangelaka bamaître, ngai nayebi bamaître e bamaître. Bamaître baza maître ningi oloba nini? Déjà ceinture noire eza te kolali olamuki na baclub ya poto, oye na oloko oza yanke so mpe nde nini yango oyo milati ceinture noire. Ceinture noire, faut passer na fédération. Nga pasa ceinture noire na fédération nde bamasa na nga mosusu bapasa ba ceinture noire na fédération. Oza comprendre nga nde na boye, nga nakozwa problème na master na nga, mais jamais nakozwa audace peut-être naluka mabe ya masa nango mpe makili ebima ye ou bien eloko moko boye. Soki ndeni tokobunda, tokobebana, mais tokokoma, tokozala na balimite moko boye. Mais ntango balimite ekomi balimite moko boye, neti oluka osala moninga mabe, oboma moninga, tout ça wana, en tout cas, donc eresimba te. Monga na boye, oza motu na ngai, nayeba ino depuis longtemps. Okozwa ndenge oza, boza motu na ngai, ennemi na oyo aza ennemi na ngai, tu vois ce que je veux dire? Donc ndenge oza wana, ata obebani na, ata nabebani na yo, nauti kososa ennemi na yo te, on comprendre. Donc bamaître mosusu na Paris babima na bango kaka bamaître. Maître, il faut bunda championnat du Congo. Maître, il faut, bon, na ndenge mabe te, maître, faut oza déjà compétiteur ou bien osala cours ya ki entraîneur. Donc soki yo olali, olie fufu, ovimbisi libumu, ovimbisi matama lokwa dokoloso, oyo obi koza maître, oza maître te, papa. Maître, faut oza maître wa libumu plat, hein? Maître normal, tranquille, wana nde oza maître. Donc voilà, bamaître matama minene, bamaître mabumu minene bazalaka te. Donc voilà. Merci beaucoup. Babisiko, yebisa biso, yo mpo obunda na fédération. Mais ntango obunda na fédération, bapromotion no ezalaki banani ya promotion no ya judo? Nga nayebi ozobeta trop. Te, bon, yango nakoloba ndeni ya na bato mosusu mpe nakuta bango na compétition ya bavie mosusu mpe nakuta bango na compétition, neti bamaître Chimbo, nakuta bango na compétition. Ntango nayekuta sélection, nayekuta bamaître Chimbo, bamaître Toxique Nyama Solo, tokuta bango na compétition, babundaka bundaka, biso toyei kokuta bango bapagi. Ozo comprendre, moto atindika tiaka. Non, mais pagi, koloba te ke nakuti ye. So na bi nakuti ye, c'est trop dire. Aza moto abandaki kobriller vraiment na moment na ye, parce que nayebaka na 2003 tobunda komba moko boye. Nga nabunda na académie ya Kauka, Pagi abunda na Onatra deuxième catégorie. Nabunda na masa na nga mo Igo, Pagi abunda na masa na nga mo Forêt. Nayebaka yango na 2003, tozala da bacompétiteur, tozobunda senior, ye azobima ba sans défaite, nga mpe na ba sans défaite. On comprend, na académie à l'époque na 2003. Ocomprendre? Donc yo olobi na nga bato nakuta bango, genre génération na nga. Donc génération eza teke, parce que Maître Giga abunda liboso liboso na nga, mais Maître Giga abande kobunda, nga mpe na obunda, toyokuta bango na compétition. Ocomprendre? Parce que on a quantième baga po la première, deuxième, troisième. Nga vraiment na banda judo na première catégorie, deuxième catégorie, troisième catégorie. Nde lelo na poto nakoma quatrième catégorie, moins de 81 kilos. Donc na banda vraiment judo 1, 2, 3. Wana ozobunda na judo awa, ozobunda lourd? Te, ya nabunda moins de 81 kilos. Moins de 81 kilos eza vraiment lourd te, ya lourd te, ya moyen donc. Moyen. Donc ya donc genre donc na milieu, donc en gros nakoloba bongo. C'est-à-dire que lourd, léger? Bon, eza nde tozalaka na bacatégorie kaka, tozalaka na 7 catégorie. Nako différencier peut-être moins 73 kilos, bando benga biso léger, banani bando benga bango bami banini, tout ça. Mais lokwa ekoma 5 catégories, comprendre? Nakoloba bon, nakoloba na lourd te, parce que balourd baali balourd, lokwa balourd chimbo, bamaître chimbo, ozo comprendre? Bango balourd. Donc voilà, balourd mo, bamaître Seda Yoka, bango wana balourd, ozo comprendre? Bamaître Pagi moins de 80 kilos, nga moins de 80 kilos, bamaître Drapeau ba moins de 73 kilos. Donc bamaître baza mo ebele ebele, donc voilà. Mais ndeni otangaka mango te? Bref, mais yo oza moto ya polémique, eh? Te, mpo nga nayebi. Oza moto ya polémique, oza moto ya polémique, mais oza moto ya polémique. Kokamango. Non, bah. Ye bazobima bango bachampion, ozomona te bango na Pagi bazobima bango bachampion quand même. Ouais, na félicitation na mwana mai na nga Maître Pagi général, auti kozwa qualification ya championnat de France première division. Donc acartonné makasi vraiment. Nga mona azalaki wana na baimage na olakso baimage. Donc acartonné makasi, abimi champion. Donc na minute oyo na biso tu bacongolais, mutu amati première division, so tolongo bamaître lebo nde bazalaka déjà na bapremière div, eza Maître Pagi. Ocomprendre? Donc général vraiment, donc ye ndenge aza wana vraiment, donc première division, donc losako mon général, donc voilà. Kamango ozotanga te. Yo ozoluka kaka polémique, oyeba makambo. Kamango. Mbila, papa, papa. Toyebi ke Kamango so totali, babundaka bango mibale, bakendaka bafédération. Bino bobi bongo, bakendaka bafédération bango mibale. Bino bobi doro so bobi bongo, bolongoli biso. Nga na tobima champion départemental na département na nga, parce que nga abundaka na licence na nga na province, nayaka kobunda bachampionnat de France. Nga abunda championnat de France awa. Yo olongwa province, koma na Paris depuis. Non, mais licence na nga eza kuna. So championnat na kosentraîner, mais na obunda na compte na bango, parce que licence na nga eza kuna. Eza ke parce que bango baza na actualité na bango awa na Paname, c'est tout à fait normal. Neti bapagi akenda, alandaka batournoi partout, auto oza na Orléans, autobunda na Suède, autobunda na Canada, ozo comprendre? Na batournoi ebele eza par rapport ya par rapport. Omoni neti na minute oyo, bon, nakoloba te pour le moment vraiment, nakoloba ke na bandaki kosentraîner plus lutte, parce que babengaki nga na solola na Maître Pamphile du Congo, na bamaître Maurice Loma. Bango tu baexplike ngai ke non, fallait toke bunda komba moko boye na Kinshasa. Et après na s'entraîner trop, bon, namoni makambo yango eza mwa neti neti. Après na minute oyo na stoppé tant na temps boulot, nauti boulot sikoyo, omoni temps vraiment ya kosentraîner judo compétition eza vraiment trop te. Comprendre? Donc voilà. Mais sinon soki na répondre na likambo moko, mais na répondre na suka, so tokomi na suka, oyebisanga na oyebi so likambo moko na mposa naloba. Comprendre? Donc voilà. Voilà, okoloba ngo na suka ndenge olobi. Mais sikoyo na lutte, lutte sikoyo osuka na niveau nini? Te, na lutte vraiment na médaille dernière nini na ngai ya suka vraiment oyo nabunda na lutte, nayebaka nabima vice champion na gréco romaine. Normalement na ngai nabima troisième, mais badisqualifiaka vice champion na ngai, master moko kibwisa bando oza na nini na matete afrode déjà poids. En plus abanda obunda na nga, abanda otianga bamisapi na bamisu, tout ça, na même akila badisqualifiaki yo, comprendre? Donc et en plus ye azalaki mwa, tu vois, ayaki mwa vraiment na nini, parce que nga natikaka déjà lutte kala, nazongeli lutte après na ye kobunda mpe boye, nabimi vice champion na gréco romaine et na lutte libre na moins de 74 kilos, nayebima champion du Congo na lutte. Et mais champion du Congo? Ouais, na champion du Congo na lutte, champion du Congo na judo. Donc voilà. Et puis nga na judo, so totali bien na bapalmarès na ngai ya makambo nyonso, nano ozala parmi les deux premiers, nano ozala parmi les deux premiers, parmi les trois premiers, parmi les médaillés. Donc na bano ozala toujours, et puis na bano maintenir toujours une équipe nationale. Donc ezala batienga na voyager, ezala batienga na voyager te, mais kombo na nga na liste équipe nationale mo ezanga nango eza te, tikaka kozanga te. Ntango nazalaka vraiment na Congo, nazalaka vraiment judoka, nazala na équipe nationale ya lutte, nazala na équipe nationale ya judo. Na bamaître bakaka, na bamaître Lourmata, na bamaître, donc bamaître bazalaki mo ebele, tu vois, donc bamaître David, donc tozali na bango na Titre na yo wana ya champion du Congo, yo na Sibor, na azwaki titre ya liboso? Papa, nga naotanga bakomba bato te. Nga nayebi ke Yo ozwi na nini? Yoka papa, nga nayebi ke nabunda championnat du Congo oyo nabunda ya suka oyo nga nayebi. Bor champion d'Afrique. Championnat du Congo oyo ya suka nga nabunda, nayebi ke nabunda yango na Matadi. Nga nabima vice champion na moins de 73 kilos et Pagi abimaka champion na moins de 66 kilos. Nga azalaki na moins de 73 kilos. Nasalaki finale na ngai, naoyeba te na maître Bintu, bien na maître Dari Lokuku, nabosa te, parce que tobundaki tournoi ya tour, tobundaki combat tour. Nga nabundaki ba 7 combat. Donc voilà, nazwaki médaille na masa na nga mo Arma Léopard. Nayebi ye azwaki mpe médaille de bronze, aza na Afrique du Sud, mwana Matete. Donc et na cinquième catégorie, na moins de 90 kilos, ezalaki cousin na nga, maître Anaconda, hein? Maître Anaconda Reche. Et na moins de 100 kilos, ezalaki Chaleur, babundaki na Lourd Mandembo Cédric. Lourd Mandembo abimaki champion et Chaleur abimaki vice champion. Et na nini, na, ouais, na sixième catégorie, ouais, na, non, so, si je me trompe pas, oui, na nini, na Cédric basaki 6 nani na banjube, bazalaki na bamaître Njube. Maître Njube azwaki médaille de bronze. Et na balourd kuna, nayebi te, naoyeba sutu so ezalaka lourd die oyo ya Budokwai, na nazobosana. Na première catégorie, ezalaki Gege, judoka ya Lingwala. Gege, ye moto abimaki champion du Congo à l'époque, donc na première catégorie. Donc voilà, à l'époque wana, donc tozalaki na mwa bajudoka ebele. Bamasa mosusu mpe oyo babimela bango bachampion de Kinshasa, ndeti badrapeau, bango batikali na bango na bani, bamaître Ibrahim, batikali na bango na nini, na Kini, bavoyage na bango na Matadi te. Peut-être bayi na baproblème na bango personnel, ozo comprendre. Mais bato mosusu, tu vois, na bamoment wana oyo nga na oloba wana, bakomba bato mosusu tokotanga yango te mpo bazala te, comprendre, bazala te, bazala te, batika mpe kozala te. Donc oyo natangeli oyo, yango wana, parce que à l'époque ngai nayebi na 4e catégorie ezalaka moto atindika Chakal, ezalaka maître Ali, ozo comprendre, ezalaka maître Dash Alungiambula, ocomprendre, ezalaka Migi Dari, ye mpe azwaka médaille de bronze. Donc finale babundaka moto atindika Chakal na Lungiambula. Donc ocomprendre, donc c'est-à-dire que ntango tobunda bachampionnat wana, bato mosusu bazala te. Et puis ezalaka na année nini, ezalaka na nini, donc voilà, ezalaka kala, bato wana bazalaka te, ocomprendre. Bamakambo ye na ba 2009, 2010, nayebi yango te, ocomprendre, nayebi yango te. Merci beaucoup. Ndenge osila tutu, balandi yo, bacomprendre eloko ndenge oexpliquer mpenza bachampionnat to balourd to tomoni ke non, ozalaki mpenza wana. Mambo ozoloba eza ya solo. Mwa message no asuka soki oloba nini avant message no asuka, oloba eloko osenga wana na rappele. Non, mais omoni bato mosusu, omoni, peut-être bato bazwaka bato babebisa réputation bato ke non, garçon wana moto ya bitumba. Eza bongo te. Omoni, normalement ngai noza na province na Lyon, naya Paris ndenge ezalaka na Lyon, na bandi otanga bantiki na ngai ndenge ezalaka, naya Paris. Bon, bamasa mosusu ya basportif tokuta na Paris, baa na esprit colonisation. Omoni, or ngai nde nayabe tant que ceinture noire ya judo, bakokolonize nga te. Motu moko alati ceinture noire na nsima ndako akolonize nga, esimba te. Ntango babi judo eza famille, toza bomoko, fo toza toujours bomoko. Na moment oyo tokozwa likambo ndeni, me tokokóma na niveau te ke tokende kozwaka bato baya kobundisaka bato na bandako na bango, ou bien tokóma na baniveau ke bamabe moko ekoma osalama, bosalaka mwa clique moko, boyinaka bato, c'est pas bien, ocomprendre. Ngai nde na boye, yo koza, yo oza ndeko na ngai, tokoswana nao, tokobunda ngai na yo kaka sikoyo tout de suite. Soki ennemi na oyo aye, nabalukeli ennemi, ozo comprendre. Nga mpe naa na banaka mpe na baproblème na bamasta mpe na staff ere moko mpe tobebe, parce que na famille nyonso problème ezangaka te, matata ezangaka te. Bokobunda, bokoswana, mais bokozwa na baidée te ke boboma na botuba na bambeli, ou bien oyo auta bo, oyo auta bo, aya soki asala nini, ozo comprendre. Tokozala, tokoki kokóma ntina baniveau wana te, ocomprendre. C'est à dire quoi? Soki bato baoyina bato, peut-être baomona baréputation na biso, genre ke toabata bitumba, eza biso te. Eza ke ngai na mobali, motu moko talingaka baganye na vie, motu moko talingaka babeti ye mbata na gauche, apesi droite, parce que biso toa bayesu te, toa baJésus te. Jésus moto andima babeti yo na gauche, opesi droite. Omoni makambo yango ndenge elekaka. Eza ke Paris etambolaka bongo. Ntango moto abeti yo na gauche, yo kopesa droite te, mpe bete na gauche. Ezalaka bongo. Mais olingi oloba te ke oza problématique ou bien nini. Eza ke bato bazocréer baproblème yango. Omoni biso Tozo revendiquer ba droit na biso. Eza te ke non, toza ba problématique ke tolukaka ba bitumba, non. Ngai nabundaka toujours na ba sportif. Ngai non, nabunda, nabundaka na bato balobaka baza ba sportif, mais nanu nabunda te na moto aza civil. Oba vite fait, eza normal, bacompréhension ezalaka. Mais bami oyo bamibengaka ke bango baza bamaître, biso toyebi bango ke baza bafaux maître. Yango nde nasilanaka na bango. Donc le reste, nga nayebi te. Nga na bamaître, bamaître Chimbo Mazara, bamaître Toxique, bamaître Fabien, bamaître Zambota, bamaître baza ebele, bamaître Maurice Loma, bamaître du Congo Pamphile, nayebi baserge Muloso bazali, ozo comprendre, bapapa gentil, bafilo amba. Donc voilà, voilà, tokoloba te. Babosco Mbokoso, basere na nga mpe bazali, baiska Kasusula, hein? Bashela, hein? Balinda. Donc na vraiment na famille Kabale Boga, hein, sans oublier Robi Ngele, Robi Ngele Ebotu, hein, Ebotu Gisi Mwanga Elogata, hein. Donc wana vraiment, donc Yangele, Yangele, Yangele. Donc rien à dire. Donc libote yali baraïs, donc frontière aliwa batoni Lorenzo. Nga na likambo na moto te, ocomprendre nga. Problème na nga eza tatami. Bajudoka ya lelo ya poto, so bos'entraîne na ye, omoni, judo, c'est la voie de la simplicité, tu vois ce que je veux dire? Mais mutu soki osala entraînement, sasa oyo shigar ofandi koka akebeta lisolo abetaki. Or judo eza bongo. Ntango ozolinga wa apprendre, faut koya trop po oyeba judo wana na entraînement. Mais na compétition ezalaka officiel, ezalaka makambo mosusu. Bajudoka poto azalaka soit eza oyo shigar okwei, ekomi nabetaki ye, mais compétition abunda te, atalanga, abetelanga maboko, mais na poto akomi grand maître. Vraiment, est ce que judo ngo ezalaka bongo? Judo ngo ezalaka bongo? Non, eyalaka te. Moto atindika tiaka na reconnaître ye, oui, azalaka capitaine équipe nationale, y a pas de souci, malgré akoma na ye mutu ya kutu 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 grave ya te. Maître Pagui général, hein? Donc bayoka, hein? Donc voilà, hein? Donc nakoloba trop te. Donc RBB ya bisou, Ani Mbombo, Keren Masson, Meshak Ndiola, hein? Joani Mulamba. Donc nabosani te libota ndenge ezalaka kaka. Donc bana Lemba tu, napesi bino mbote. Bana Lemba terminus salongo. Donc ngai oyo toza na moninga na nga mwana Lemba. Donc biso na biso bana Lemba. Mais likambo koloba ene ebandelike, ngai nakomobeta na bamaster ya papa na nga. Master ni ya papa na nga nabeti, obi kolobi mabe ya frère. Naloba ngo te te, nalobi na nga tika nalobaka. Voilà, donc voilà, po tika obongisa maloba na yo, oyebisanga susu voyou. Non, wana totika wana, tokoloba ngo na suka. Merci beaucoup. Donc Sephora, napesi yo bambote. Donc voilà, voilà quoi, nayebi te so oza so na likambo koloba. Non, c'est bon, okende na yo. Wana moni obeti bato nyonso, otika na moto kobeta susu. Te, omoni nde biso toza na bajudoka tout ceinture. Oyo eza ceinture moko eke mibali ya solo. Ta bajudoka mosusu balimbisanga na ndenge mabe te, na bagénération na biso, na ndenge tokoki na Paris. Nabosani te bameta Kim Kabongo, bato tu baali barobi ngele. Mais la génération na biso, c'est biso, eza bamaître Pagi, eza bamaître Yoka, eza moto atindika tiakalo afana judoka oyo na tro malgré akomi moto atindika tiakalo, mais nabwaki ye kaka, oza comprendre? Tiakala yango kombo eza te. Oza comprendre? Ekufeli eza kaka master na nga, malgré aza moto atindika tiakala, ocomprendre? Donc bato batindika tiakala mosusu ya balox. Donc biso nde sinto na biso wana, oyebi sinto na biso wana nde mibali ya solo, oza comprendre? Les restes batikali, ce sont des PD, ozwi badokolo, ozwi bajoli bébé, ozwi bana ba ss. Yo omona maître obima, maître talibumu, maître tamatama, okima mbango ndenge. Merci beaucoup kama totiki yo okende vraiment. Ouais, nasepeli trop. Maître Sedalamba, maître Tive, maître 12, maître Zagor, rasé. Merci, merci beaucoup. Wana bote kolanda kotamba ndenge ezalaka kaka toujours. Bato tu boyokaka komona ye na ndenge ya mabe, ndenge moko to tumboli awa, abetabeta bakamata papa na ye, bazalaki kaka mpona tumboli moke, azalaki kaka kosilika. Maître mosusu kaka soki oyambi wana émission, olobi bongo, asitomboki. Boti kolanda expliquer A da Z, babiloko oyo asali, ndenge aleki na basport tout. Napesi mbote ya moto na nsima caméra, Arnaud Devu Masina Menga. Apesi ezalaka toujours sali na biso Lovilis, babisala l'homme d'événement oyo esala baévénement minene. Sala oyo eza mibale, Lovilis na Denzel, basali na biso. Babiso oyo wana okomona Jordan Maingi, okomona Patrick Balondo ya Balondo, Patrick Balondo, okomona na Junior. Madeleine mpe baali, donc basandra Madeleine mpe baali. Félicitations. Comment le roi musicien? Non, même pas. Naopesaka félicitation yo wa moto atindika tiakali ya maka yo mpe yo mpe namoni ndenge na otya na ran wana pa yo touta no mosika mango yo amona quartier na nga na ouais nabosani te ya tante na nga napesi ba félicitation malgré nazalaki te jour ya, ya libala na yo mama Jackie Koko Kombozi eza parce que nayi na ba boulot donc nasengai nzela mais bandimai te kotika nga donc voilà tika kintsala hein, Belinda Mishokoto. Bisous. Merci beaucoup na Ambara Kuziama, Ciseaux Ambara Kuziama, na ve na nga JP Loboko, Thierry Mongita, balobi ve na nga Aaron Bitoga, son oncle Medi, motema mama Brigitte, na pesi mbote balobi studio kaka moko babi Marcy Media, sa Junior Kadia DJ Boss napesi mbote na mwasi na nga Flosibela Babele Nevet Pablito babi match yango Ornella Anelka masolo yango ozongela masolo Curtis Mayele esika ozali mbote tomonani na prochain numero. Marcadet 25 rue Eugène C. Natalaka bino moko bana mokili mobimba cjp loboko boye ebele poto na poto nasepeli na présence na bino na kati ya masolo esengo ya trop talaka mingi ya koloba ezali me tobombi kaka po tolobi mpe trop c'est pas bon tout abata distrait poto na poto jp loboko.